Nefi andi la dio muzulu. Papa qui solo kele. Ya wenzambe na biso papa dialunga na kiangani. Ya we nzambe na biso papa diangenda kuntima na bino misato toku misio papa stimo kimbangu kiangani. Tata molimo mosantu ngonga ikoki biso bana na bino tokumbi bilongi na biso na se pona kosenga bolimbisi. Yamabe tokosalaka mokolo na mokolo liboso na yo. Limbisa biso po ete okoka koyamba libondeli na biso na tango oyo. Butu ezalaki molayi pai milimo na biso ekendeki kopemela toyebi yango te. Me yo sili kobatela biso opesi biso pema olamusi biso pe poso mobimba tosali misala ndenge na ndenge ozalaki mobateli na yango toye kozongisa merci. Pe koyoka mongongo na yo, oyo obongiseli biso na mokolo mwalelo, po ete na bomoi na biso, toko kakoyeba ete yo zali kote ya biso, po ete to bomba to sale la kona tango na suka toko kakobikisama, yango yonde memi biso na kati na etonga na yo. Papa, toko senga nini? Toko lakisa o mokilite pamba te mae nyoso zali koleka na kati na mokili yo zali kumona. Bapasi na biso yo yebi yango pamba te mokolo na mokolo. Toko dele la kakaka yo tata molimo santu po ete koka kosalisa biso. Yango to ye na basani na biso ya pamba. Ya salite po ete osokola. Ope sa biso bileye ya bomoi. Pe to memeli yo ba mikumba na biso o ezali kotungisa biso. Na nzoto pe na milimo na biso po ete yo koka kobongola biso koka kosalisa biso yango oyo nde toyeli na kati na esika oyo. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mokanda mwa tata Nzambe elingi kofungwama. Tata telemi na mokolo mwalelo na liboso ye azali bobele moto na masumu. Me wuta osala mokili yo tata Nzambe okolobaka kati na bato. Na yango na tango oyo topesi ye na maboko na yo po ete olata ye. Olo bakati na ye oyo yo bongiseli biso na mokolo mwalelo. Biso ba epe toko yoka yango. To bomba, to salela, pe na ye moko elongo. To sosola, to zala na bobangi bwa Nzambe,
poto yeba tina nini toko yela kana katna isika oyo toya kozwaka nini yo mema kibiso tike te kozonga na biso oyo kopesa biso ememela biso kimia bisika toko zonga kokota ye akokota elanga yango ezali molai yo tambusa ye ipandeli pe kobima na ye ebandeli ya programme ti bosukisi tomitiki na maboko na yo pe topesi ye na maboko na yo na kombo ya tata mwana pe elimo sante amen. Au kombo ya tata ya mwana pe tata molimo sante tokozwa mokanda ya tata nzambe tokotanga psaume nzembo ya bayuda. Le psaume alelo tozui yango na chapitre 27. Tokobanda na nzela ya liboso ti na nzela ya 14. Psaume chapitre 27 du premier verset jusqu'à 14e. Donc mobimba nango nyonso. Éternel, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, nde toleki na première tour ndenge tokoyemba. Ikwanza kya mwanda fumu tyono mbele yango kwangeye ya mwanda kwangeye kaka simo kenina ya mwanda. Ikwanza kya mwanda fumu tyono mbele yango kwangeye utuvana kyo kambanga na nyitukulu. Ikwanza kya mwanda Kwanza kya mwanda fumu tyono mbele.
kwanza kya mwanda fumu no tulo mbele. Kwanza kya mwanda fumu no tulo mbele. Kwanza kya mwanda fumu no tulo mbele. Utuvana kyon, asitwa vanga nangi tukulu. Thank you.
Oh,
bondela na kombo ya tata pe ya mwana pe tata mulimuso papa ki solo kele Charlie Daniel papa ya lungana ki angali Salomo papa ya ngenda kuti ma Joseph bino basantu na zoto moko papa simo ki mbangu ki angali mama mari mulu ki awanga zitani mulibe na biso papa simo ki mbangu ki angali nzambe na biso papa na tondi bino botundo pona bolimona bende ki monene na kaza pomwe na biso bana na bato papa obate biso banda poso mobimba tikoko solo lo mokola yenga zambe na biso nga mwana bino na konanga na tika kosenga na banje na mokili mo baba papa na zali simbo te biso na bino basantu na bule makanza nga zali bisumu ko bana nga zali sumu kotana nga zali sumu papa nyoso na sala ki na lobaki na kanisa ki esepelisa ki bonza bino na bino te papa likana kodimisa na bule mwana na se atao papa simo kimbangu kianga nini na loba na tina papa shela tibiso banjoto pe na molimo papa tala papa shizali kumona tongo mwini kutu kukwa fuma longo yunga mawatu za bule libana na se atao papa simo kimbangu kianga niza mimolimo santu biso baje na bino zaliko tambula ndenge bino bolite na se atango zaliko fingisa kombo na bino papa pamba tembisa ki biso ke bokesaneza la kati na biso ba na yona ba oba ye bino te papa bokesaneza na kolate na biso ne leli na biso ne fande na biso na lobeli na biso zambe na biso papa bokesa biso makasi ya kotambwa na mibeko pamba te to kumi na suka papa etikali mukie mukilai ba ke ozali nzambe ba biso deja ba liko tatu la monene na yo papa tolingi te bapamba biso mabanga nzambe na biso pesa biso makasi ya kosela bino na bosolo nyonso papa na boye na libosa 1921 papa obongola kinwa ya kopole kome kinwa ya sika papa lokola biso bana yo bongola biso totika mabe nzambe na biso tosalo na bosolo nyonso papa tofingisa kombo na bino te banzambe na biso me topesa kombo na bino lokumu nzambe na biso papa yoka mawa yoka mawa nzambe na biso yoka mawa papa simo kimbangu kiangani toza bobele bana se atango poso otali baba service ozali kosana etonga na yo papa tozali kosala misala tozali kopartisipe na baaktivite ya lingomba olingi te nyonso ozali kosala papa ekende na mai yo ozali kosenga biso tambwa na mibeko mpo mokolo wana ya paste bakolonga papa po ebisi biso zame na biso botosi ya nzambe leki mbeka bobangi ya nzambe ezali bandeli ya mayele bapusa biso makasi ya kotambwa na mibeko na yo mpo ntango kata likambo na biso nyonso tosepela na bonzambe na yo papa tiki ete misala tozali kosala papa ekende na mai te me te bakoprofite molongo soki nasengi mabe papa likana kolimbisa nasengi bona komba tata pe ya mwana pe tata molimo santo na prison, na hôpital, na ici qu'un dingue, papa.
bana o bazali ko souffrir papa simo kimba nkiangani na bopito mingi bazali malade o bazali na malade oyo papa bakwa ko zoate papa yo lo binini papa simo kimba nkiangani na ba prison ba innocent bazali ebele papa yo zali juge aba juge avocat aba avocat papa kende tala bana yo mingi bazali na isika wana papa na zeko singa na ngonga oyo malade mususu yeli biso awa na kati surtout na kati ya paroisse na biso papa tozali koyoka maladie ya cancer papa lobi ezalaki te mais lelo yango mte komi papa olobi nini papa simo kimba nkiangani nzambe na ngai nazali kolela mpona bana yo bazali kosufrir papa longola maladi wana po ete yo ozali nzambe papa simo kimba nkiangani lingomba na yo papa napesi tout particulièrement paroisse na yo ya saint denis na maboko na yo papa batela bana na yo batela bayo tie liboso po ete bamema biso balakisa biso ya solo nzela na yo papa salisa bamama tia loboko na ngonga oyo papa simo kimba nkiangani moto akooloba te ke akangi motu po ete yo ozali nzambe oyo nyonso azali lie na maboko ya bato papa longola yango ozali nzambe kotika te bana basufrir papa bamama tia loboko asalaki mabe lobi lelo abongwani papa kanisela ye papa pesa ye mabota vivre esengo oyo papa opesaka na bamama ninasenga epai na yo tata ngai nazali na minga kosenga me nazali na bobangi po ete solo nazali mwana ya peto te liboso na yo mingi nazali na yango mposa yongosi koyeba kati ya motema na ngai yango nasengi epai na yo kiyimi alinga na kati ya mokili oyo papa moto oyo tie liboso po ete ye amema biso mokolo mwa lelo na zambo ya monene papa pesa ye mayele oyo akoloba na biso tobomba tosalela yango po ete tokoka kobika kiyimiana yo nasengi lelo lobi kinosuka na nkombo na yo tata mona mpe molimo santo osenga ya mosu sangai tata zamsumki na osara kaminya wape na uno so na sanya kata kuso tata na sanya kulimbi sipela wale ondoso watoni nezikawa lelo mukolo monene tata mukolo ya yenga kutara kia depuis dimanche passé lelo sus to kotishi dimanche a lelo mingi bakoki kokoma nesika ote malati etumisi bakona ba circonstance ebele kasi biso tozwi courage ya kokoma nesika tata merci de pa mukolo monene na yo tata totiki journal lelo na maboko na yo nzambe mwamasa alobi mwana alobi mingi mwamape alobi ebele nini susu tokobakisa na kati papa simo kimba okangani mpo olakisa mokili te mpo mokili pasi esetondi tala kufa tala nzala tala bamakambo ya ndenge na ndenge tokomi koboma na lokola nyama toaza koboma moninga na ye motu na masheti na biloko ya ndenge na ndenge kala tomonaka makambo oyo te kasi mokili tata esechange bapasi sekoti mingi tata tosala ndenge losambo na biso ezalaka mikolo nyonso tata tolelaka kaka tata bongola biso bongola mitema ya bato koyina na ekoti mingi tata tosala ndenge nini topesi nyonso epai na yo nzambe na biso yo kaka moto kokoechange motu po motu koachange ezali pasi mpo mokili nzambe na ngai ezalaka boyi te kasi mokili echange mingi totiki bandeko mingi na kati ya place oyo baza na bamaladi ya ndenge na ndenge ekolo motu na motu na saki na ye aza na bakisi banzoto eza kotosa lisusu te kokende misala pasi nzoto pasi tata totiki nyonso na kati ya moko na yo yo nde otelemela biso banso tata obongisela biso banzoto nzoto ya maladi ekosalaka te tala biloko ezokatela biso tata soki tozokosala te eza pasi
C'est vrai que papa me cabane la passe mingi. Parce que la nuit, c'est ça, va encore. Dans le Tanzanbe, tout ça va passager à la Katamoki. Oyo. Les amis, tout le monde, les amoutra, Oyo, Sala, Yo, Tanzanbe, Nabiso, Matoua, en certes, c'est pas certain. Ticket, maman, pas y accueilli, à qui tu peux m'en parler. La nuit, c'est ma Katamoki, pour la Katamoki, il y a aussi une invité. La combe, il y a ta terre, moi, et ta terre, moi, je sens tout ce qui s'en passe. Amen. Papa, le nom de mon yinga, je le donne à Ningoma, autant que Roya, tout ma tarma pour pambaté, tout ma terre, la meilleure pour notre Ningoma. Y a un monde batata, c'est le nom de ma cello, autre temps le préban, open en route à ma meilleure oeil. Papa, mon mot, papa, tu vas dire, bébé, papa, pambola, et moi. Banano, bébé, papa, batier, pambola. Pambaté, y a un mot à la nom, pambaté, parce que pèse aux autres. Open pour le papa, bain à posta batia. Parce que tu ne peux pas passer à mon prochain moment, bâtir plus de tout, pour tout ça, l'ingoma, tout ça, la misère. Pas moi, l'ingoma, mon papa, n'a pas tata, c'est le passage de misère, il n'a pas passé, n'a pas passé, pas moi, la personne. Qui m'y a le papa, n'a pas besoin de tango, tata, mais en souka, n'a pas combattu tata, et à moi, n'a pas tata, mon nom, ça, tout ça, n'a pas tant de nom. Amen.
Okombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Sikaboye tokozongela nisusu mukanda na tata Nzambe. Naba oyo toye sikoyo tobandaki na nzembu ya bayuda. Tozwaki yango na Psaume 27. Totanga ki mobimba nango nyonso kobanda na nzela liboso ti na 14e verset. Toyako leka na mibeko ya tata Nzambe tozwaki yango na kobima Exode 20, 1 à 17. Ndenge tokotanga katango nyonso. Sika boye pona kowelela tango tokozwa mikanda mibale. Mukanda ya liboso tozwi yango na mukanda ya Évangile selon Jean. Kuna tokotanga na chapitre 10, versets 27 à 30. Évangile selon Jean, chapitre 10, versets 27 à 30. Nde tokoleka na lettre to mokanda ya mibale oyo Paulo akomaki epaya ba Corinthiens. Tokozwa yango na chapitre 9, versets 6 à 9. De Corinthiens, chapitre 9, versets 6 à 9. Etangele zali boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Tobondi. Na bolingo na bino basato Nzambe tata mwana pe tata molimo centre. Nzambe na biso papa Simo Kimbangu Kiangani. Likolo ezali epai yo ofandi. Na se ezali epai yo otie makolo. Wuta ebandeli ya mokili papa, yo sali tata Adam e mama Eve, ote bangone elanga na yo. Posa na yo Nzambe na biso, ezala kiete moto, akumi saka monene na yo. Ya solo papa na tina libungi, oye yela ki biso na kati ya mokili mabe yaki. Yangwala Nzambe na biso, opesi biso chance lisusu ya mokolo ya lelo ya kofongola mokanda na yo ya koyoka maloba na yo ya ngwana tosengi yo Nzambe na biso oyo nyonso ekolobama ezala na gloire pe na nkembo na yo moyini Satana papa fandisa ye nanu kimia otika biso na esika oyo ofongola biso matoyi na yo ya molimo toyoka tobomba pe tosalela yango po mokolo na suka tozwila nango lobiko. Kimia pe lokumu nkembo mapamboli tosengi eumela libela kati na biso na kombo tata ya mwana pe tata molimo centre. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Touti kotanga mokanda ya Psaume. Ya solo soki totali Psaume o touti kotanga lelo ezali Psaume moko ya confiance. Tata na biso tata David wuta mission na ye kobanda avant akoma mokonzi ti akomi na kati na mokonzi abundisa maka mingi toyebi biso banso histoire ya papa David avant ya akoma mokonzi roi Saul ataki ye pe mobulu. Na tangu ya akoma kipe na bokonzi, meme mwana na ye o bafande na enda kumoko, ase rebela ki kontre tata na ye. Bamikili, mosusu o ezinga ki ye, bamikili wana pe lisusu ebundisa ki tata David. Ba soldat na ye, pe, bakonzi oyo bazalaki autour ya tata David babundisa ki pe tata David. Mais tata David azalaki na assurance moko ayebaki assurance na ye nyonso ezali pa ya tata Nzambe. Azalaki sûr que
Ata motonyo sotu ya mokili. Abundisi ngai, ngai na yebi kaka moto moko. Oya kokiko sove ngai ezali tata nzambe. Yangwana David ataki makanisi na ye nyoso epai ya tata nzambe na ba epreuve nyoso oya lekaki yango kati na bomoi na ye. Yangwana soki totangi na mukanda na ye na liboso alobi Eternel et ma lumière et mon salut. Na kokima nini na kobanga nini pamba te tata nzambe azali mobateli monene kati na ngai. Yango wana na kotala tata David atalaki na komona oyo tata David amonaki na prochainement oyo tata David azalaki nango vis-à-vis ya tata nzambe kobanga ezalaki te. Ata lisumu ye ayebaki ndenge nini akoki kosengela bolimbisi liboso na tata nzambe. Yango wana ndenge totangi na pisomo oyo yo tata David azalaki assuré epai ya tata nzambe ke ya liboso tata nzambe azali lumière epai na ye. Ya mibale tata nzambe azali salut epai na ye et puis ya misatu tata nzambe azali force epai na ye. Lumière ya tata nzambe pambate tata David ayebaki ete nzambe akomonaka esika nyonso. Esika nyonso monguna telemi nzambe akomonaka. Ata mabe oyo biso tokosalaka nzambe akomonaka. Le preuve neke tata nzambe alakisaki ye na polele nyonso mabe nini oyo asalaki mpona kobima na mwasi ya soda na ye. Nzambe ateyaki ye. Yango wana lobi na biso alobi ndenge tozali kati na mokili toyebaka yango ete tata nzambe azali lumière. Tata nzambe akomonaka esika nyonso oyo tozali. Tata nzambe akoyokaka pe akomonaka esika nyonso na makambo oyo tokosalaka ya malamu to ya mabe. Nzambe azali makasi na ye. Pe nzambe azali sali na ye. Yango wana batata na bamama, soki totali na mokili oyo yo, tata nzambe tango nyonso akotalaka akosalaka kaka na bato. Kala tobande kotala maboke moko, tata wana lobi, ah, me kala nzambe bande kosala na bato. Soki mabe ye abomi, mesiko tata nzambe azali kolala zo kotala te. Te, tata nzambe azali komona nyonso. Tata nzambe ayebi bana na ye. Tata nzambe ayebi pe banguna na ye. Me azali kopesa biso chance. Pamba te satana asalaka mutu te. Biso banso tosalamaka na tata nzambe. Yangwana azali kopesa biso chance. Rassurez-vous, chance wana ezali susu musika te. Chance wana ebaki kokende na terme na suka. Yangwana bazali koteya biso tango nyonso. Ya lobi na biso alobi na kobanga nani pe na kokima nini soki tata nzambe azali kati na ngai. Na kokima mutu te. Pamba te na yebi ete tata nzambe azali kati na nga. Tangu nzambe azali kati na yo na nga, azali lumière, azali force, pe azali lobiko kati na bomoi na biso. E ndenge nini biso tozali kozula yango. E ndenge nini tozali kotambolela na yango. Tata nzambe alobi ata mokili eyini bino. Soki bozali toujours kotambola na yangai, bozala toujours na assurance wana. Et assurance wana yonanga ito zali kopesa yango epai ya nani. Yango wana na réflexion ya mateya ndenge totangi na pisom tolobeli teme na biso tokozala nango ezali mettre confiance en Dieu. Topesa confiance na biso epai ya tata nzambe pamba te na mokili oyo tozali. Soki nzambe te
tokope sa confiance e pa yanani. Tokope sa confiance e pa yanani. Yangwana papa Simon Kimbangu kianga nazali kolobla biso tango nyonso. Et confiance wana poto pesa yangwe pa ya tata Nzambe alobi na biso alobi na bolingo na mibeko pe na misala. Tokotanga dernier verset ya Psaume ototangi ya 27. Esprit de l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère à l'Éternel. Mote mana yonangai, misala na yonangai, esengeli mobimba na yango nyoso to pesa ngwe pa ya tata Nzambe. Tozala na esengo, tozala na joie, tozala na nkembo nyoso pamba te biso to fandi na tata Nzambe. Tango tozali kotanga David, Esaïe, oyo nyoso Abakuki, oyo nyoso totangi na mokanda ya Nzambe, tolobi bazalaki ba prophète. Oyo babande komema message et pas ya bana tata Nzambe et yonanga toza banani. Tozali kozwa message en direct ya Nzambe oya lobaki na ba prophète totangi bandeki kozwa yango na bandoto na ba vision mais yonanga itozali kozwa ba message en live et pas ya tata Nzambe o asala likolo na se tozali banani. Mais pour babenga biso ba prophète po babenga biso ba sakoli ya tata Nzambe esengeli toto sa mibeko na ye totambola ndenge tata Nzambe azali kolingela totali David tangu ye asali mosumu asenge pa ya tata Nzambe. Tata Nzambe yebaki ndenge nini ya kolimbisa ye e abandai kozongela ngo lisusu te mama na likambo ya ngwana. Nzambe azali lumière kati na biso, Nzambe azali force kati na biso, pe Nzambe azali lopiko kati na biso. Makambo misato wana esengeli na biso totambolaka na yango na bomoi na biso mobimba. Tango nazali kotambola na lobi Nzambe azali lumière kati na ngai na koki kosala lisumu te. Pamba te na yebi ke lumière oya tata Nzambe soki nasali lisumu lumière oya tata Nzambe ekomona ngai. Nzambe azali makasi kati na yonanga. Atangu nyoso satana azali kuya komekanga akokokate pamba te tata Nzambe azali kati nanga. Yangwana Nzembo David ayembeli biso. Tia confiance na yo nyoso epa ya tata Nzambe. Nzambe oyo yo kosambelaka. Kombone nani. Pamba te ba Nzambe pe bazali ebele na mokili. Nzambe oyo ngana kosambelaka. Nzambe nini. Oyo ngai na kopesa confiance na ngai nyoso. Na makasi nyoso tu bazali mibale te, bazali misatu te. Yangwana batata na ba mama tokanisa na mukanda oyo totangi na Psaume de David. Na tina na mibeko ndenge tolobeli yango topesa confiance na biso pa ya tata Nzambe. Natina na mibeko tokozwa mobeko moko. Mobeko nyosu ezali mobeko liboswa tata Nzambe. Soki apesa ki yango nyoso zomi, apesa ki poto bomba peto sale la yango. Ligne de conduite oyo tokotambola liboso na tata Nzambe ezali mobeko. Mais tokosouline mobeko moko oyo alobi na biso alobi kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Kosalela pe ekeko te. Yangwana nde tosulinyaki na tina ya teme ya confiance oyo yo tokozala na yango liboso na tata Nzambe. Na tina ya confiance oyo yo tozali kopesa tata Molimo Santo. Yangwana lobi na biso tokoki kozala na banzambe mosusu liboso na ye te. Banzambe mosusu ezali nini? Pamba te tata Nzambe ayaki visiti na mokili. Pona nini?
Pamba te asala ki yo nangai. Melchisedek, tu yebi histoire. Balobi na biso azali mukonzi ya kimia. Tata mama ayebana kite. Tata Nzambe ayeli biso lisusu na deuxième fois visite na kuposo ya mwana na ye otobengi nkolo Yesu. Et tata Nzambe ayeli biso na mbala ya misato. Pona nini bazali koya toujours kati na biso? Ezali ete likambo oyo ya motuya tata molimo santo atia kati na yo nanga alingi ete moto azonga na kiti na ye. Alingi ete moto azonga na esika oyo ye atia ki ye na liboso tango ye asali tata na biso Adam et Eve. Confiance na bango soki mobimbe zalaki total epa ya tata Nzambe nde lelo toza ndenge toza te. Yangwana Nzambe azali koluka ko récupérer yonanga poto zonga liboso na ye. Mais alobi na biso to keba ngai na zuyo na longo lio na likolo na tio na libumu ya mama na yo obotami mission na yonanga ina seza laki to salela tata Nzambe uta kala ne bandeli ndenga salaka tata Adam et Eve. Mission na ye ya posa na ye zalaki tata Adam et mama Eve basalela ye. E yonangai awa na se mission na biso tozali kosala ya ndenge ni. Yangwana ndenge totangi na mukanda ya mibeko ya tata Nzambe. To pesa makanisi na biso nyoso epa ya tata Nzambe potozwa kimia. Totala mokili lelo batata na ba mama ndenge zali kotambula. Pasi za na mokili. Na koye ya tata molimo santu. Oyo tokolobaka ya liputa. Asala ki misyon na ye. Na koye na ye ya mibale. Asala ki misyon na ye. Ate ya ki. Ya liboso ya luki biso abimisi biso na libulu wana tozalaki. Aye ami bala lobinga ifona te ya bana atei biso. E na koya na ya misato message ya papa Simon Kimbangu kianga nezani. Ezani ni message ya papa Simon Kimbangu kianga. Pamba te il faut otia confiance na biso epa ya tata Simon Kimbangu kianga ni molimo santo. Mission na ya misato ezali ni. Batata na ba mama biso nde tokolakisa mokili epai nini banzambe bafandi. Biso tozali kopesa tata Nzambe retard lisusu na programme na ye. Papa Simon Kimbangu kianga na ye kote ya te batata na ba mama. Papa Simon Kimbangu kianga na ye kote ya te. Parce que na koya na ya mibale se ateya ki to pesi onyo to benga ki longi to bengi onyo to benga ki papa mfumwa longo papa Simon Kimbangu kianga na yeko te ya te alobi mbanza sande lobi nini pa koya ya tata Simon Kimbangu kianga ni ezali kokokisa makambo oyo batata bakangaki. Tuyo kakiango biso nyosu batata la ba mama. Ye a ye kokokisa. Nankamba lobi, ekeke oyo ezali ekeke ya suka. Mosusu ezali te. Mokolo mosusu lobi, mabota na mabota ekoya koluka ngayi. Awa nankamba. E batata la ba mama, message ya papa molimo santo tokozwela ka yango na dimension nini. Tozali kozela lisusu nini. Confiance. Totia yango kake pa ya tata Nzambe. Pamba te alobi na biso alobi. Bino bana nanga epa inyosu bozali. Bofongola matoyi. Pebo yoka. Oyo ngai Nzambe nazali koloba. Likolo na se ngai muna salaki yango. Etambola mina ndenge oyo nga na lingeli te. Kasi sikoyo, ngayi na zwi sikoyo likambu na ngayi na se. Na 2008 toke na nkamba, papa mfumwa longo, alobi na biso alobi,
mokili ebebi na makila. Mokili ebebi na makambu ya mabe. Eyo nangai tozaleli na kane. Je t'équipe sa biso nzembo wana vite fait pour tozaleli na temps vraiment moke. Comme ça to yoka mwa moke, to medite pour to yeba. Tata Simo Kimbangu kianga ni message nini alingi kopesa yonanga. Et tata Simo Kimbangu kianga ni alingi nini katina yonanga ipena mokili oyoyo. Pamba te mokili oyoyo batata na bamama to linga te. Soki to lingi kobongisa mokili oyoyo to kobongisa yango. Pamba te Dios. Condition moko kaka kolingo ebebi sala ya kwa desali vraiment clé ya makambo nyonso po yona ngai na lokoba na kosepela mpe mokileba na kosepela ya ngwale ne tata nzambe alingi kasi na biso tokende jete kimonga Sixième jour,
nzambe asali mokili oyo asala ki yangote pour moto oyo ye asali ayako bebisa mokili nzambe asala ki yango bongote posa ya nzambe asala ki bongote et alobi na biso alobi sikoyo ngai nde moto na liko tambusa mokili akotambusa mokili na ye na bana na ye oyo nyonso bozali kotanga na mukanda ya nzambe esengeli na bino bosalela yango na mukanda ya nzambe bakotinda biso tokende koyiba te na mukanda ya nzambe bakotinda biso tokende kobuka lokuta te na mukanda ya nzambe bazokotinda biso toujours bolingo ya tata nzambe mibeko ya tata nzambe misala ya tata nzambe tango nyonso dirija yembi yawe yawe mosungi na biso abelema po asunga biso me akosunga yonanga ndenge nini so tokangami na mabe je te kia kei na sa lobi na biso lobi bino bato ya likunya bino bato ya zuwa e bino bato bokufuka melaka banzambe ya mikie mikie esengeli na bino botika yangwana motuye lokwa motuye zali kati na biso tolingi tote yango poto poto batata na ba mama ngai nazali na zuwa na moninga na nga ngai nazali na lokuta na moninga na ngai ngai na kufuka melaka banzambe oya mikie mikie ya balabala papa lobi na biso lobi ebongi botika pamba te tolingi tokende na système ya Simo Kimbangu alobi même luyalo akosalela mipeko oyanga ita tanzambe batata na ba mama papa kulota devant ça ki biso alobi na biso alobi mikolezali koya biso tokende kofanda na biso na Yelusalemi mokili oyo mobimba ekoya kozwa mipeko awa e yonanga tozali kobongisa ngondenge nini Jean lobi na biso lobi me prebi ba yebi ngai pe ba yebi mongongo nanga e ngai pe na yebi bango ba mpate nanga ba yebi mongongo nanga e ngai na yebi bango tala pasi eleki biso wana jeteke ya dirija yembi minyokoli eleki biso yango tosengi na yo osunga biso batata na ngai na ba mama na ngai sika oyo tozali nanu koteya banganga nzambe bazali koleka tango nyonso koteya mikoleko ya mate kozala lisusu te na lingomba oyo tokokoma na kapu mosusu tokosalela ndenge nini batata na ba mama matoyi ya tata nzambe efandi kati na biso ezali koyoka biso pamba te alobi bampate na ngai bayebi nga e ngai mpe nayebi bampate na nga eyo na ngai soki toyebi tata nzambe ndenge ye ayebeli biso eske tozali kosala volonté na ye na oyo azali kotinda biso tozali kosala yango dans quelques jours ou dans quelques semaines tous allez qu'on tomber dans le 8 juillet tous allez qu'on tomber dans le 8 juillet transfiguration à tata molimo santo et tata molimo santo ya koye ya misatu alobi na biso alobi bana na ngai prophète na ngai le kabien bosunganga bongo yo na ngai to saleli ya ngondenge soki nzambe atikaki likolo ayaki awa na se mpo na koluka yo na nga tobikisama tosaleli yango ndenge nini batata na bamama totala lingomba ya tata molimo santo ndenge tokausi yango pasi eske nzambe azali na esengo na biso to te wana
ezali motuna biso moko tokoki kotuna yango po tokende na kosukisa ndenge balobi na biso na Corinthien. Misala ya tata Nzambe yango wana ekokomisa biso bato tosala mosala ndenge tata Nzambe azali kotindela biso. Yango wana tolobaki na ebandeli tozala na confiance totale epai ya Nzambe na biso. Si seulement si toyebi ete Nzambe molimo centre ye wana papa Simo Kimbangu Kiangani toyoka mongongo na ye. Papa alobi nini, papa atindi nini, papa asengi nini. Tango nyoso tokokendaka na nkamba papa alobaka na biso alobi matoyi na bino na nkamba Yelusalemi nkamba elobi nini, alingaki koloba na biso nini esika wana. Yango wana batata na bamama mateya na biso ezali simple tomisongisa biso banso epai na tata Nzambe tosala volonté na ye nde na tango wana ye akosepela na biso pamba te plan oyo tata Nzambe azali kobongisa mpona yo nanga tosepela ezali plan moko génial. Yango wana to concrétiser œuvre ya tata Nzambe po biso nyonso tosepela. Prophète Habakkuk ce qui totali na chapitre 2 Habakkuk ya lobi ngai na telemi na kokwe ya te na telemi likolo ya tour na zali kozela liloba ya tata Nzambe. Mais tant ouvoi ya tata Nzambe yeliye alobi na ya lobi zala kakawana atali kambu ya tata Nzambe e wumeli yo telema kakasika wana tie koko kisama e yo nangai batata na ba mama to telemeli wana. Papa mfumu alonga alobi na tiki bino na cercle e cercle yana tozali ti lelo totonga nkamba Yelusalemi po tozwila nango mapamboli nani na nani azali kotongela balobi ilifo kopesa yango na esengo nyonso na kimia nyonso yango wana nde tokozwila nango mapamboli soki te batata na ba mama pasi. Habakkuk ya telemaki azalaki sur place ti azwaki message ya tata Nzambe. Yango wana esengeli na biso tosala oyo Nzambe asengi biso. Psaume 58 11 alobi na biso alobi ya solo penza le monde dira ke bato nyonso oyo ya bosembo bakozwa lifuti epai ya tata Nzambe. Ya solo solo penza batata na bamama ke bato ya mabe bakosambisama mokolo na suka banso awa na se na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Totema tobone. Au combo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais nous conduis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Amen.
liboso ya kosala exhortation tokopesa liboso merci mingi na tata nzambe Yesu Christ tata molimo mosanto na kobomba babombi biso pe bakomisi biso na mokolo na lelo tokopesa aussi mention spéciale na biso banso na kati na esika oyo et précisément na ba jeune. Nous donnons une mention spéciale à tous les jeunes, tout mouvement confondu, et précisément dans Faki, Scout et autres mouvements, pour votre implication, votre investissement dans l'organisation des journées pour honorer la mémoire de notre maman catéchiste, Maman Kumoya Élisée. Topesi matondo nabiso banso na participation nabiso pour être vraiment tokambi baninga soki mabe ezalaki bolimbisa. Et loko mosusu ezalite kaka bolimbisi. Gestion ya tango oyo ezalite ezali koningana ezali mwapasi. Ce qui m'ont dit que je suis un peu de Papa Simon Kimbango Kiangani, alors que je la fête dans la totalité. Yangwana, ce qui m'ont dit que je suis un peu de temps, mais je suis un peu de temps au nom de Papa Pasteur Paroissial, Bureau P, Conseil Ecclésiastique Mobimba. Je suis un peu de temps, je na participation na biso ndenge ezalaki poto moni même baninga bauti mosika bayaki kosangana na biso wana ezalaki loba ya liboso ya mibale tozali na esengo tata nzambe asalisi bana na biso to bandeko na biso bayaya o bakomi deja batata bakendaki na nkamba Yelusalemi bazongi tomoni pe papa Joseph na mama Josephine donc yango ezali esengo monene pona biso na kozala lisusu elongo touti koyoka mateya ndenge papa catéchiste responsable a pesi biso yango na mikanda mibale na ba commentaire na mikanda mosusu. Soki tozali ba kimbangiste, si nous sommes kimbangistes, c'est parce que nous avons reçu la voix, nous avons été appelés par Papa Simon Kimbangu Kiangani pour que nous puissions œuvrer au sein de son église, pour construire cette église. Cela n'est pas un hasard. Et comme cela nous a été prêché, un enfant écoute et sait pertinemment la voix de son père. Si nous prenons un enfant dans un milieu de plusieurs enfants qui sont en train de jouer, quand on appelle Michel, Michel, Michel entendra directement la voix de son père et il répondra « Papa, c'est moi ». Aucun autre enfant ne répondrait. Mais Michel connaît la voix de son père. Et si Michel est en train de pleurer en bas, maman sait que c'est Michel qui est en train de pleurer. Voilà la pertinence de cette préoccupation paternelle, maternelle que Dieu nous a donnée. Et Dieu qui est notre maître, connaît la voix de tout un chacun parmi nous, individuellement et collectivement. Quand nous lui appelons, il répond. Mais quand Dieu appelle, quand Dieu demande, est-ce que nous répondons aussi? Voilà l'enseignement qui nous a été donné aujourd'hui, qui doit nous questionner. Papa Simon Kimbangu Kiangani nous a choisis.
Nous qui sommes appelés les Bilombé, nous qui constituons la force pour reconstruire cette église, est-ce que quand il appelle, est-ce que nous répondons? Comment répondons-nous? Il est bien dit qui sème peu, récoltera peu. Qui sème beaucoup, récoltera abondamment. Voilà l'enseignement qui nous a été donné aujourd'hui. Pour que nous ne puissions pas être égoïstes devant Dieu. C'est Dieu qui nous donne la vie. C'est Dieu qui pourvoit à tous nos besoins. Quand nous avons besoin, nous crions à Dieu. Et parfois, nous devenons un peu ingrats et souvent égoïstes pour dire quand Dieu demande, je lui donnerai un euro. Ah, mais j'ai donné. Cela doit nous conscientiser et nous questionner. Et cet enseignement vient à propos, batatala ba maman, pour être dans mon colonel lelo, ndenge torobaki madame colonel yenga, sa divinité a senga kibiso et teto kwa roti d'abord pour la fête, il y a le 8 juillet. Dans la nerito kauki lelo. Est-ce que to kauki pour le mito zalaki na matanga? Batatala ba maman, soki tozali na libala. Soki tozali na matanga, ezali raisonté. Pour être dimanche, tous à l'anda quoi zambete. Ezali raisonté pour être dimanche, toya retard nanda quoi zambé. Ezali raisonté. Dimanche, c'est une journée consacrée à Dieu dans toute sa plénitude. Donc, banda tongo, tina pourquoi. Sur les 7 jours, il nous donne le 6 jours. Dieu n'est pas égoïste. Dieu est très altruiste, il nous donne 6 jours, il ne demande qu'un seul jour, nous ne pouvons pas, quel que soit ce que nous faisons samedi, ne pas arriver à l'église à temps. Et cela doit nous interpeller, tous ici. Donc nous devons sortir de cette habitude qui fait que, tant que tozali na matanga, tant que tozali na mariage, nanda kwanza betoyo retard. Pourquoi? Ezali promesse to pesa na tata nzambe. Ya mwana ba tata na ba mama biso tozali ba sentinelle. Tango sentinelle azali ko mona likambo ifo aloba. Soki alobite pasi na moto na ye. Mais soki sentinelle alobi moto asalite pasi ya ye moko. Wana na kat na mokanda na Ezekiel e koma mindengo wana 18. Donc to kokite qu'on marchande mokolo ya yenga. Mokolo ya yenga, il faut tous aller à temps pour être programmé ça la mandenge yango et longobani. Papa, a sengi biso, to kwa kope sa contribution na biso. Papa, yemi ki tosal makambo ebele na kati ya paroisse. To beta ka mabakute na kati na motema. Ayebi. Mais tant que sengi ye ayebi po nanini a sengi e pa yanga ina yo. Yangwana to tinda ki ba communique, yangwana to senga ki ete to kokako sala mosala oyo. Ye alobi biso tozali kaka awa to sala yango. Na yango batata na ba mama to okende mosika te.